uta ebandeli ya ntango, moto azali kolota ete akoki kotambwisa biloko na mosika na bolingi na bongo na ye. Bato ya siansi bazali koluka likambo yango na koyekolaka bongo ya moto mpo na koluka mayele oyo ekoki kosala ete ndoto yango ezala ya solo. Pierre Sedi, elenge étudiant congolais na faculté ya polytechnique na université ya Kinshasa, azali moko na bato baye sima ya kokanisa pe koluka luka alobi ete alongi kosala système oyo epesaka nzela na contrôle ya robot na volonté ya cerveau. Alors, système oyo na développé, babengi yango interface cerveau-machine. Et ça, système moko oyo permettre na moto, à partir ya makanisi na ye, à partir ya cerveau na ye, à contrôler biloko ba objet à partir ya makanisi na ye. Donc, tant que moto azo kanisa, makanisi na ye eza transmis à partir ya casque oyo akotia na moto. Casque oyo ezo tanga oyo nyonso ezo lekana kati ya moto et ezo tindango na ordinateur. Ordinateur azo sala traitement oyo tobengi intelligence artificielle pona komeka ko comprendre oyo ezo lekana kati ya moto pe ordinateur nde akoyeba na kotinda ba commande to ba instruction ba mitindo et pa ya robot ko te robot akoka kotambola na kolandisa mana oyo moto asengi na kati ya moto na ye. Ingénieur Jean-Marie oyo azali vice-doyen chargé de l'enseignement la faculté à polytechnique à l'université à Kinshasa a lobi na biso boye le développement boko li mboka nyonso etali ndenge bozali ya ba ingénieur pena mutango ya ba ingénieur oyo mboka ezali ko former parce que le lobo tombwami ya mboka esengaka kokota ya mai lotiliki transport pe ya nzoto kolongono likambo oyo tozali na yango awa lelo ya ingénieur Sedi oyo atie ebongiseli mpona kokontroler robo na makanisi kasi ezo lakisa ete ata kotoza na pasi makoki ezali ya kozala na bilenge kokoka kosala makambo minene. Qui sont capables de faire des grandes choses.